Nous sommes des bâtons, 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 nous s
reconnaissant pas sur toi et qui t'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qui te donne sa paix.
Somos só um verseiro. Então aqui está a dois versículos. Primeiro e terceiro. Na pessoa minha da vida, só um verseiro. Só me determina que sou boi. Estou gostando da mão com o quê? Mas ali está o tipo de decreto. Ceux qui se confient à l'Éternel sont comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle point. Elle est affermie pour toujours. Des montagnes entourent Jérusalem. Ainsi l'Éternel entoure son peuple dès maintenant et à jamais. La maman de la Tatawa nous a dit le yémo trouvait le yémo et David. Le yémo ya wo 125 ezali peza le yémo yémo ko David a yémbaka. Biso to koma mutana ya wonge to lobaka mo nyoso ko to zangi ba note nango ya wonge to tanga na ngo kutanga. Me mama ya likambo ezali maloba oyo ezali na kati ya nzembo wana. Ba ndeko na biso bayuda bazalaka koyemba yango. La nzembo yango ezali oyo ezali ya David me ba nzembo yango ezali 150 me nyonso ezali David mutayembaka yango te bato mwa mingi bayembaka ba nzembo wana me David ayembaka nzembo mingi yango wana ba nzembo yango tokoma kobenga kaka te ba nzembo ya David. David ayembaka bana kore bayembaka Asafa ayembaka Salomo mpe ayembaka Etan ayembaka Moïse ayembaka. Yango wana bamama to batata tokenda biso mosika te tokolanda mpenza bafondation te mpona tala ntango ya biso tobali matei na tokomi na 15 tolingi kobanda kolingela matei tokolandele maloba ezali na kati na nzembo wana toyoki bakorali ndenge yembi awa lelo mokolo monene oyo ezali ke mokolo oyo ya solo ezali mokolo mwa liyenga mokolo mwa sambo oyo totali na mokanda mwa nzambe po mokanda oyo nde ezali bide na biso bapasi mobima matikeleli biso mokanda oyo kuna tomoni ke tata nzambe asalaki mokili oyo na biloko nyonso na 6 jours me mokolo oyo ya sambo ezalaki mokolo ya monene mpona tata nzambe pamba te atemaki na makambo nyonso oyo asalaki mokolo yango ye abulisaki yango donc abeni mokolo oyo mpe rekomandation ezali epai ya biso bana na bato ke mokolo yango biso mpe tobulisa yango ezala mokolo ya bule mpona biso tozala na maokupation ya biso moko te kasi totala likambo ya nzambe tosala makambo oyo mpona nzambe topesa ye mokolo yango nde yango tosangani awa kasi mokolo yango mpona biso lelo nzambe asaleli biso likambo monene ekwesine na mokolo monene lisusu oyo mama na biso mama mwilu toyaki kotanga lisusu mokanda na biso ya mibale ezali mokanda ya exode mokanda ya mibale ya moïse exode lokola bobimi mokanda wana tokomonake makambo ezali kuna mingi bobimi ya bana israel nzambe mpenza moto alingaka yango pamba te ayebisaka na tata na bango abraham te libota na yo ekokota na mowumbu makambo ya nzambe soki nzambe alobi ezalaka na bilaka mpo soki tata nzambe alobi likambo soki elaka na yango ekoki te bamama mpe batata ata ndengeni tozali koganga papa tala likambo boye papa tala likambo boye me soki elaka na yango ekoki te tokoganga ti ekosalama kaka soki elaka ekoki elaka wana epesamelaka abrahamu te libota kokende mowumbu ti abrahamu atikaka mokili oyo elaka wana esalamaka te me yaka kosalama bien apres abrahamu asi akende libota na ye etikalaki kokota na mowumbu na mboka egypte mpona bango ezalaka mboka moko ya bopaya me tata nzambe asalaka likambo na ye pamba te alobaka yango libota wana ekotaka na bowumbu exode ezali lokola kobima na chapitre wana biso totangaka
bana Israel ne babimaka na Egypte na ntango bango babandi kotambola kobakele na mboka elaka oyo mpe tata nzambe alelaka kaka tata na bango Abraham ya kopesa ye mokili ya Kanana mokili kitoko oyo ekobimisaka miel na le bana ya Abraham ntango bobungu na bango esilanga tata nzambe abimisaka bango kobakele na mboka wana ya solo kuli epai bango bazalaka na Egypte bazalaka na makambo ya ndenge na ndenge makambo ya ndenge na ndenge na ndenge nini po balobaka mingi ke le milieu change lokola pe biso lelo mingi toye na kati ya poto awa milieu yango ya poto biso toyaki echange biso mwa bizaleli na biso mosusu ya bitoko kitoko tozali nango na bamboka na biso tobwaki yango tokomi kozwa ezaleli ya awa me milie nyonso yo kokende mama tata ezaleli oyo kokuta kuna ezalaka toujours ya bitoko te ya mabembe ezalaka ya mwa bitoko mpe mosusu ya bitoko mpe ezalaka kasi totalaka milie soki ezali ya mabe biso bana ya tata nzambe tolandala makambo mabe te bana israeli kuna na egypte bazalaka na makambo bakomaka na makambo ya ndenge na ndenge ye mata moïse oyo akomaki president na bango mpe abimisaka bango akokomaka na ndako ya farao azwaka makambo ya ndenge na ndenge mpo ndako ya farao ezalaki ndako moko ya molili ya makambo oyo tata nzambe alingaka te e moïse azwaka yango kasi mpo babima mpo azwa nguya wana kobimisa bana israele tata nzambe akomolisaka ye sapato elakisi ke asengaka changement epai ya moïse abongwana donc alongola mikumba oyo ezalaki na ye mpo ete akoma pete ye pamba te balobi na biso na kati na mokanda oyo ke banzoto na biso ezali temple ya tata nzambe ma soki toza na makambo ebelebele mikumba ebelebele place ya tata nzambe ekozalaka lisusu te yango tata nzambe aponaka te oyo mwana aponaki ye yo akobimisa bana israele me azali ampongwe makambo ya ndenge na ndenge donk ngai aza na place ya kofanda na kati na ye te abengaki liboso moïse alobi na ye te lokola mikunga nyonso donk asengaki moïse asedebarasi na basharge nyonso atikala polele mpo tata nzambe afanda kati na ye mpo nguya enga epai ya moïse epai ya moïse akoka kosala mosala wana oyo tata nzambe apolelani ye kokanda kobomwana na ye kokanda kutuna azalaki na libuma mama na ye te bamama mpe batata ya solo nde biso tofandi awa moto na moto azalaka na miso na ye kasi bazali kosenga biso tose debarase na mikumba na biso po tobongwana ya solo po ete tata nzambe ntango ekokoka elaki ekoki azwa esika ya kofanda kati na yo kwete bisoko oyo yelaki okoka kosala yango na solo mbena ntango bango babimaki mpo bakelela mboka elaka lokola ezali libota tata nzambe aponaki alingaki te mpe batikala kaka na mabe wana batambolaki mpe bakomaki na ngomba ya sinai esika wana nde yango oyo totali awa apesi bango mibembo ndenge bango bakende kofanda na mboka wana oyo bango bazali kokende bamba te mboka wana bango bape bakende to batata nzambe apeseli bango ezalaki mpe mboka oyo bato mosusu bazalaki kofanda kuna me tata nzambe abimisaki bato wana bapamba te mabembe elekaki mingi na bato wana tata nzambe alingaki elibota oyo ya ye ekende kofanda na mboka wana me apeseli bango mibembo po ete bakende kofanda na mboka wana balanda mibembo wana mpo lipesani ezala bango omoka kende bakende koshange milieu me ezali ndenge milieu echange bango eza lokola ndenge moko na biso bamama mpo batata mboka oyo biso toye bamboka oyo ya poto ya solo tozali kolula yango tolobi tala ndenge baninga batongi mboka tala bamizela na bango bitoko tala bandako na bango bitoko tala vi na bango bitoko kasi eza na makambo mosusu eza na kati na mboka oyo oyo yo na ngai tozali komona mpe toyebi ezali makambo oyo biso bana ya tata simoki mbangu toyitolanda yango te biso lokwa simoki mbangu atindi biso na mboka oyo
Ponoyabo, Toya, the milieu, or you change me so, maybe so to change a milieu. Banan, you know, Madame Roma, Babo Sapola, Babu, Babo, and Noto, Babu Kalamazade, and you bring them your other. Bajebo, Madame Roma, Ponoyabo, Cotelia, Pona said, Babo, pas smoking man. Casino se débarrasse dans le combat de Bissot. Toi, se débarrasse dans ma tambour, et on se trouve au monde à Awa. Oh, yo, les amis, on promet Bissot que place mon livre, mon sang à Ophala, et Zali me soussouté. Et Zali m'a wami, qui m'a dit que Yoka, tata mon conseil à Pouli, a fait une plan en gamba, a lié qu'il y a son plan en la photo, la barbecue de la papaya, l'ingou que c'est le côté de la. Mesdames, Madame, si vous soutenez aussi, à l'objet de solo, l'ingomba est dans notre pays à Bapaya, parce que dans l'Ini, dans la Mangote. Il faut que nous ayons à Mawa, nous sommes tous à la photo, nous avons à l'Ini, nous avons à l'Ini, à Awa. Au lieu de l'Ini, papa, à l'Ini, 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 alors, il va dire que ça dit, et la risque est dans le lit d'abisso, et ça dit ma paix. Tout dans la libéco, tout dans la libéco, oyo, pas à l'époque de l'abisso, quoi que la solo, même à ma solo, la routine, la solo, y'a papa si vous le bambou, et y'a qui dans mon kilo, le bonheur pour pas à sa monnaie, parce que y'a qui dans mon kilo, le bonheur pour pas à soi, de saline à mon kilo, oyo, t'es. Maman, elle est dans la carte, y'a. Il y a des bébés, ils arrivent pour tous les amours. Au lieu qu'on a dit ça, on a besoin de tomber. Mais surtout, on a tous les amours. On a bien dans ma bague, on a pas si bon qu'il m'a. On a dit qu'on a besoin de l'amour, on a besoin de l'amour. On a mon bébé, on a besoin de l'amour. On a besoin de l'amour, on a besoin de l'amour. On a docteur Luc. Azalaki na ye moye kolia kolo Yesu te. Azalaki na ye moye dalte. Ye azalaki na ye moto ya azalaki grec moto ya Antioche ya Syria. Auta ki na Antioche. Docteur Luc dalte muta ma ye de plus azalaki médecin. Kasi ayoka na samu ya kolo Yesu. Ke kuna na zi mineur. Moto mo bazali kuna tana makambaza kusala, tana makambaza kusala, tana makambaza kusala. Ye lokola azali na kamarade ne Théophile, ye azali nzela lokite Théophile nga na kelipo, nake loyuka malamu malamu, likambo ya moto wana, oyo aza kosekusa bibembe, asala makambo ndenge na ndenge, nga nalingi nake ne sur place mpona alanda yango. Lokola pe lelo bamama mpe batata, nkamba kuna lelo soki okei. Kaka ba mama kimbangise kati bazali kuna kibati ya ndene na ndene na bapaya baza kokende kosala nini baza kokende koluka likambo oyo bakoka yoka sango bakomi komata ngomba wana koka kende koyeba likambo yango ezalaki mpenza ndenge nini ndenge Luc asalaka ntango akomi na Jerusalem kuna atunaki ma pauvre, je vais vous dire que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que Jésus Christ est bon. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit maman Marie, avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez maman Marie vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez Marie. Aye kaka ke oyo mwana oyo azali mwana ya ndenge mosusu na makambo oyo bango bamonaki na tata na Joseph lita komaki makambo oyo oyo ezali sango malamu ya nkolo ya nkolo Yesu ayokaki yango na bapotre na mama Mari lita komaki mokanda mosusu po akomaki mikanda mibale akomaki les actes des apôtres. Na makambo ya liboso atunaki mpe kotuna kasi na nsima baakte ya bapotre oyo makambo yango baza kosala Luc ye moko amonaki yango makambo oyo biso totangi Luc akomelaki yango moninga ne Théophile po